Bonjour, bonjour, bonjour. Mbote mingi na baye banso bolinga mama Elia Nitu. Napesi bino mbote. Ebwe, ebwe mavimpi moko wazima. Est-ce que vous allez bien? En fait, moi ça va si vous allez bien. Boni bino bandeko na nga boza malamu. Ngai wa bino mama Nitu ça va, tout va bien. Par la grâce de Dieu Nzambe ya mawa aza kobatela. Bino pe kote na bino boza ndenge nini? Faites moi ça va si vous allez bien. Bokomela nga kaka ndenge bomesana kokomela ngai. Ndenge tosolola bandeko na ngai bayeba ngai baye bolingaka ngai tosolola na bino makambo eza koleka na communauté na biso vraiment eza mpasi mingi. Bible ebaki tokomi na ntango ya suka, namoni eza mpenza na ntango ya suka mpenza, apocalypse mpenza namoni eza yango oyo. Ndenge nini mokili ya lelo ekoma mobali na yo bovandi na kati ya ndako moko papa ya bana ozwi mpe courage ya kokosela ye mpe makambo nyonso wana mpo oza na mposa mobali akende otikala na yo moko okoma na liberte osala oyo motema elingi. Mokili ya lelo ata kutu balobi jalousie yango okamata okende kotumba mwana mobali ya bato oboma ye okotisa motu na se ya mabele ah ata kutu mokili yango ya lelo vraiment bandeko. Ndeko moko ya mwasi na mboka ya Angola asopeli mobali acide na elongi. Mwana mobali, boyebi moto ezwaka ntina na kati ya motema, ata ka nde tolamba boye na cuisine, soki kaka oziki mwa moke ekotaka ntina kati ya motema. Mwana mobali ya bato, mbinga mobali, mobali kitoko, bazalaki na kati ya libala mwasi na mobali. Ndenge ezalaka mwasi boza na mobali na kati ya ndako, mobali atrompaki ye. Ntango mobali atrompe ye, akomi kolinga mpe basi mosusu na libanda, mwasi akokaki yango te. Tromperie wana esalaki mwasi mabe. Alors mwasi asalaki nini? Azelaki kaka mobali na ye aye, mobali alali na se ya pongi, azwi cantine atie yango acide, aye asopeli mobali na elongi. Mobali aziki elongi nyonso. Ntango mobali aziki elongi, ye moko esali ye somo. Ntango amoni poso ya nzoto ya mobali ndenge ezolongwa, esali ye moko somo. Abimi na balabala, abandi koganga na balabala, bato baye kotala poso ya mwana mobali. Mwana mobali miso ekufi sur place, acide ekangi miso mwana mobali. Tala mbinga mobali, mobali kitoko, miso ekufi. Bake na mobali hopital, mobali a resiste te, moto esi ekotaki ye vraiment ti na motema. Mobali akufaka te, mobali akufi. Mwasi bakangi ye. Oyo ekomi apocalypse, tala niveau. Le sentiment de plus, de plus fort de l'amour c'est la haine. Eza ya solo. Ata kutu balobi yo ba trompe yo, ah mama Bobila da ba trompe na mama Kosiati. Tromperie yango bino bozomona yango eske ebandi lelo? Mobali nini atrompaka mwasi te? Nayebi ko bokochange yo kotelaka mibali. Nani yango akokolinga babomele mwana ya mobali mpo na batrompe yo mama? Eloko yango ekei ekotikala kuna te, ekozonga nango kaka mama. Ekei kuna ekotikala te, ekozonga, ekozonga. Akosalela kaka mpo akoya kozongisela yo yango. Ah bandeko, te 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 te, trop c'est trop. Mokili ya lelo trop matata. Babolingo ya lelo na comprendre yango lisusu te. Koma mwasi soko alingi su mobali te, bando kosela mobali makambo. O mobali abimi na bana, o mobali atouche bana, bokende kuna na, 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 na mbila kuna batala bana o te, ata linzaka pamba ekoti na nzoto ya bana te. Lokuta na lokuta mpo na nini? Parce que oso baye na yo mutu, olingi su mutu te, faut kosele makambo ndenge oyo yo olingi. Songi songi, bato ya songi songi, oyebi te mobali na yo alinga ye mwasi moko boye, ata pe soki okangi ye, ye mille et une façon ya kopesa mobali na yo punition mpo atrompe yo, me ya kozwa asidi kobwakela mutu, obwakeli mwana mobali ya bato oyo mama na amemaki ye mpe 6 mois na libumu, akolisi, atangisi classe, akomi mpe mutu. Baparent mpe batie motema ke ah, mwana na biso akomi motu, lobi mpe akosunga biso. Yo olobi jamais, lokola mokili oyo ekei ailleurs, nga fo nasala nini? Naboma. Obomi mutu, me na mokolo soka na esambiselo, mokolo yo kotika mokili oyo okei na monde spirituel, Nzambe akolakisa, otala ndenge obomaki mutu. Bazemi kutu oyo osopi kaka makila ya pamba, kutu nanu kutu esali ata mwana te, ekoma chaque jour: "Nzambe, elimbisa ngai mpona bazemi na longola. Nzambe, elimbisa ngai na longola zemi. Nzambe, elimbisa ngai." Bongo mutu oyo azalaki na kati ya mokili na saa moi o oh! Bamama, makambo nini oyo lelo? Mpona nini? Nani oyo batrompaka ye te na saa moi oyo? Nani epo okende otala kaka mpe bato kaka boye bazanga mona mpe mobali ane na mbongo te, ane na eloko te ya malonga mpe te, atrompe yo kaka, obwakeli acide. Mais basi ya bakonzi basala yango te. Bomona différence wana te? Basi ya bakonzi basala yango te. Mama Bobilada, babalela ye kutu lipasa na ye. Bomoni ye atikaka libala na ye. Bomoni epai atumbaki mobali na ye. Mpona apesa exemple oyo eyebani na mokili mobimba, mibali nyonso bazalaka na bamoyen oyo. Obali mobali ya mbongo, obali bambanda, obali mobali kitoko, obali binemi ye. Mibali kutu ya mbongo batrompaka ndenge balingi, me mwasi avandi na ngwende na kiti na ye, na olongwa na kiti oyo te mpona tikela yango motu mosusu. Mokomona te mwasi wana akamata tumba mobali na ye. Mikonzi nyonso tomonaka to baka mikonzi na biso bacongolais te, na ta na mboka oyo pai tovandi na bafrance awa, toyokaka te ke mokonzi un tel bakangi na maîtresse na ye. Tomonaka awa, tozalaka na mokonzi na biso ya mboka na biso na France, François Hollande, bakangi na tukutuku, aokende epai ya maîtresse na ye. Ah, media elobeli: "Ah, mokonzi ya mboka bakangi na tukutuku, azokende epai ya maîtresse na ye." Est-ce bomonaki epai mwasi na ye asopelaki acide? Bomonaki epai mwasi akamataki abomi? Ata kutu kaka nga nde naza boye, kaka na caviar na nga oyo 1m85 na nga, ndenge aza wana, nayoki kaka asalaki bétise moko boye, nde nakolingi esu makasi na yo moko, okoregretter, okotika yo mwana pete, mpo nakodouble babolingo mo, nakodouble mikolo wana, nakosala, nakobanda kodouble bolingo, na double bolingo, na double. So namoni yo mwasi oyo ongo opesa bolingo kuna, zala nanu nga na bombarde nanu mobali bolingo na ye moko ko bolingo, na kobombarde ye, aloba: "Mwasi aza ndoki, komo kobombarde nga bolingo ya boye?" Nakolinga nasule na bolingo mpo akende susu libanda, akende kolinga te. Bandeko na ngai, mibali batondaka na bango basi te. Mibali batondaka te. Mobali akomaka na maturité soki ye moko alingi, abi: "Bon, nasi nasakani na nga, ekoki, nalingi susu kokende libanda te, navanda sikoka na mwasi na nga." Wana ekomi mobali akomi kosala finition ya vie. Mobali aya na mwa eloko na poche. Basi ya poto bapesa bango combien? Soki azwi mwa moto, apesi mwa 100 euro, eza kutu ebele. Azwi mwa mwasi mwa, apesi mwa 100 euro, azongi na ndako na ye. Baparent na biso batrompa te. Polygamie, nani oyo na libota na bango papa na bazali oke? Bapapa baboti libanda te, oui, me kolinga bazali ke balinga libanda, bazali balinga libanda. Papa moko te atikala kozala fidèle ti ake na sa mabeleki, aya na mwasi na kati ya ndako, atalisa libanda te. Preuve aneke tozomona lelo kutu na bapasteur. Totalaki Chatumba awa ti alobi nini? O oh, église ndenge ezali, eza bilanga na biso bapasteur. Chatumba alobaki yango te. Église eza bilanga na biso bapasteur, nde Chatumba alobaki. Toke na bamusicien, kaka badanseuse na bango nde babotaka na bango bana, badanseuse na bango nde baka bamaîtresse na bango. Toke na badirecteur, basecrétaire na bango nde bazalaka bamakangu na bango, mpona bandako baka na basi wana bazalaka bamakangu na bango. Toke na bapilote, bahôtesse wana kaka nde bazalaka bamaîtresse na bango. Atiki mwasi na ndako, ntango ake voyage, mpo avion ezalaka soki ekei, soki bakolala na mboka na bakozonga, alobi na hotel aki alali na nani? Na hôtesse. Bazalaka ndenge wana. Bamusicien bazwaka badanseuse, bazwaka mpe bachanteuse na bango. Ezalaka ndenge wana. Mutu moko aza na droit ya koboma mwana ya moninga mpona bolingo aza te. Eh, boni yo bomi mwana bato mpo yongo ke yo olingi koleka mama aboti ye? Soki oza mwasi, olingi mobali, oui, mais okanisi oza na bolingo koleka moto amemaki 9 mois na libumu? Jamais. Mwasi moko te alingi mobali koleka mama oyo abotaki mobali ne. Jamais, ezalaka te, ezalaka te. Bizaleli oyo ekomi kaka lelo, soki mobali asali boye, osimbi mbeli. Mobali asali boye, oke kofunda na polisi. Na kokoselaka mibali ya bato makambo. Mpo na nini basi, soki oza na kati ya ndako, oza na beau-fils na yo, ozobokola mwana mobali na yo, jamais mobali akozela makanisi ke non, mwasi na nga ndenge aza boye, akokobima na mwana na nga oyo ya mobali te. Makanisi wana ezalaka te. Mais kaka bana basi, soki aza na mobali na ndako, aza na bana, amoki alingi so mobali wana te, acomploter na bana ke bokosa makambo ke atouchaki bino. Nayebisi bino ke bato mingi bakota boloko par défaut. Mwasi asalembi na ye, mobali alingi so mobali te, ayebisi bana, bolingi akende, bokosele makambo ke asimbaki bino, nzoka lokuta. Naza ndeko moko ya mobali abengaki nga susu lobi, mama Elia Nitu, par rapport na lisolo oyo outi koleka, oyo tobeti ya Annabelle na mobali na ye Bienvenu, ndenge Annabelle afundi mobali ke mobali atouchaka bana. Ebandaki na viol, après ekomi atouchaka bana. Mama na papa nabenga biso ngai, mama Eliane, na vie na ngai ti lelo nalapa nda eke na kobala lisusu te. Nalobaki ngai nakoki so kobala te ti boye, mokolo nakokufa natikala monzemba. Alobi, mama Nitu, nazalaka na mwasi, nalingaka ye makasi. Mwasi azalaki na bana na ndako, tozovanda na ye. Mwasi asalembaki na ye ngai, akomaki na posa changer mobali, azwa mobali mosusu. Mais tellement je suis un gars gentil, nazalaka na nga gentil, naza na nga doux, nazalaka agressif te, nazalaka na mobali moko bien. Azomona moyen nini ta kosala mpo abenga na nga na ndako mpo nakende. Ayokani kaka na mwana ya mwasi, ayebisi mwana, yo loba kaka ke atouchaka yo, yo loba kaka ke aviolaki yo. Mwana bayokani na mama, basali complicité na bango. Tonton wana alobi, abi, mama Nitu, bakanga ngai, nasala 6 mois na boloko, le temps basala baenquête. Nasala 6 mois. Nzambe atikaka bana na ye te. Na baenquête wana baye kosala, mpo mundele atikaka likambo te. Mundele, soki oke likambo ya viol, kokanisa te ke moto afundaka moto ya liboso, ye nde moto azalaka na raison. Mwana, mwana bayokani na mama na ye, bakende kolobaki asimbi papa wana, asimbi ye. Ah, mama Nitu, nasala boloko 6 mois ya gratuit, ya ofele, ya likambo nayebi te, likambo ya kokosela. Mama Nitu, nalapa, naloba na kokufa boye, nakozwa susu mwasi te. Mwasi aza na bana, loba azala ye moko, mais oyo aza na bana nakozwa te. Loba mwasi azala ye moko, mwasi ya bana, mama Nitu, nakozwa te. Botala niveau. Pourquoi na mokili kovanda kolinga kaka kosala motu mabe? Pourquoi ovandi kaka makanisi oza kobule nde tolobaka na lingala na biso, oza kobule yo moko, nasala kaka moto oyo mabe? Oyebi, ntango ozovanda okanisa osala moto mabe, na Nzambe azosepela te, na Satana kuta azosepela te. Ba e moto asala eloko te. Anga se bamama, soki omoni ke mobali no aza kotromper yo, koboma ye te, mpo aza mwana ya bato, ana mama na ye amemaka ye 9 mois libumu mpo abota ye. Yo eloko kosala, loba na ye ke papa, yo loko ozotromper ngai, nalingi osusu te, tokabwana. Bokabwana na bino. Mibali mpe batulaka na bango te, bokokabwana na bino. Mais ya kotya motu acide, bandeko, asopeli mwana mobali mbinga. Mobali, tala mobali kitoko kaka nde boomona nga boye. O mfumu kanda asopela nga acide, abandi ndeni? Ah, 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 ah. Kaka nde bomwa nde naza wana boye. O mwa bana zu eleki, mpo ntango osaka émission, azopesa bato babisous, nasopela mwa bana acide? Ah, jamais, ekosalama te. Kaka nde naza boye. O oyo balukaka kaka, balukaka lukaka kaka boye. O naza, mais na jamais okoboya mobali te mpona mobali no adekone. Bosilika so bosika mafu, akende kaka ndenge mwana akenda kosakana. Eza bongo, mibali basala bango ndenge wana. Mobali azwaka maturité noki te lokola mwasi. Mwasi azwaka maturité. Mwasi soki abali, avandi na ndako ya libala, akomi na maturité na ye, avandi na ye, kende avandi na libala. Mais mobali, ata abali, aza kaka na posa nakende mpe kotala basi mosusu baza ndenge nini. Mibali, c'est la loi de la nature. Mokili esalama bongo. Eza na mindele tozomona, eza na surtout bato ya mbongo nde baje na bango. Ya kozalaka na bamaîtresse bajeune. Est-ce bomonaka mibasi oyo babala mibali oyo baza na mbongo? Bomonaka basi oyo na basopelaka mibali na bango baacide? Bomonaka basi oyo na babomaka mibali na bango? Basalaka yango te. Mais mpo na nini kaka biso bato tozanga bamoyen? Kaka mpo mobali atrompe yo, yo wana mbala moko osali nini? Ozwi acide, obomi motu. Yo wana mbala moko osali eloko ya mabe. Mais non, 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 bandeko, tobongwama ko, totika boye, tochange, bochange, mpo nga likambo bona kosala yango te, eza bien te. Bible yango mo mpe elobi so bato mibale bayokani te, bakabwana na bango. Soki boyokani te, okolinga motu apo e omoke motema nde olingi nango susu, toboyi na yo ye, miboya na yo ye, vandisa, elobaki nga alingi nanga susu yo te, tobwana na biso, tokabwana na biso. Ce n'est pas pour rien que le divorce existe. Mo wana divorce eza koexiste pamba te, mpo babeki divorce ekobanda ozala na mokili yango mpe mo wana divorce eza koexiste. Ya na bato mibale bokobalana mpe boyokani na bino te, bokabwana na bino, bokabwana na bino. Moto na moto akutana na âme sœur na ye. Bokoki oboma motu te mpo na moto adekone, tika na boma ye. Mais non, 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 ya malamu te. Il faut bochange, bamama na bizali oyo kobomaka bato gratuitement. Ake na ye wana, asali kaka bisango ya 5 minutes, akozonga na ye, akozonga. Nayebi ko bokobalola maloba na nga. Yo kotelaka mibali, mibali badekone. Oyo yanga soki akodekone, adekone na ye, ata dekone jaja na boya libala. Kanda aza nanga na boye mpo adekone kinya esimba te. Mpo ya nini? Nango non, nasala yango te. Mpo mobali atrompe nga, ake libanda, azwi nga na boye, jamais nasala yango te. Jamais nasala boya mobali mpo adekone, jamais nakosala yango te. Nakoboma mwana ya moninga te mpo adekone. Tala papa oyo, soki otali tonton na jeune garçon, otali mwasi ndenge asopeli acide, ndenge miso ekomi. Ngai nayebaka mwa mbala na obika te. Ndenge namonaki ye, nayebaki awa bomoi eza te, liwa moto eza. Effectivement, mwa mbala ya bato akufi. Sikoyo otikali na culpabilité te, otikali kobomi mutu na boma mutu, mokili mobimba eyebi ke yo osala nini, oboma mutu. Ozomona yango normal. Soki bozalaki na bana, bana bavandi babi eh, papa ya biso akufa mpo mama ya biso aboma papa na biso, vous trouvez ça normal? Napesi bino exemple. Mpo na nini bato ya mbongo, basi oyo babala mibali baa na mbongo, babomaka mibali na bango te soki badekone? Kaka biso bato oyo tozanga, kaka mobali adekone kande mati. Ah non, pourquoi kozala assassin ya mobali oyo ya yo moko? Ti ozoboma mobali, okanisi ata bolingo bozalaki nango te na ye? Okanisi ata babon moma te bozalaki ntango bobenganaki bachéri, mon amour? Motema nini wana mpenza? Moto aza ya kolala boye, pongi, ozwi mpenza acide, osopeli ye. Bobongola mitema ko, bobongola mitema ya bamama. Soki oza na mobali olingi lisusu te, boya na yo ye, tika na yo ye, boya ye. Nalingo lisusu te, naso na posa na yo te, na change mobali, boya na yo mobali wana. Akango na makasi te. Soki olingi ochange mobali, change na yo mobali, boya na yo ye, mais koboma te. Kokoselaka mibali makambo, atoshaki mwana, asalaki boye, ozokotisa mwana na lokuta. Mobali yango atoshaki mwana ti nzoka atoshe na ye mwana te, mpo olingi na yo susu ye te. Eloko mosusu mpe na koyebisa susu na bino bato, ntango ozokende kobala, ozokende olinga mobali, soki omoni ke nzoto na yo eza nzoto moko ekoki kodevelope makasi après maternité, otali nzoto ya mobali ke oyo eza nango nzoto moko bataba mobange eyaka monene te, kolinga mobali ya ndenge wana te. Mpo bamosusu bakoma, azwi mobali, bavandi, adevelope, akomi santé, akomi ota eh, mobali abongi su na nga te, aza goût na nga te. Mais mama, luka mobali oyo aza na goût na yo, oyo abongi na yo. Linga mobali oyo mo mpo otali deja nzoto na yo bi te oyo ntango tokobalana, ntango tokovanda, ntango nalambeli semoli kitoko, akoya santé. Bato mosusu bakoma koyoka mibali na bango soni. Ntango bolinganaka mobali oyo mpo ozalaka nzoto mike, yo après baaccouchement oye nzoto monene, ekomi santé, mobali atikali kaka mannequin, mobali atikali nzoto mike, ekomi kosala yo soni. Mobali aza nzoto mike, yo oza nzoto minene, okomi kobima lokola yaya na ye, okomi kobima lokola tata mwasi na ye, okomi kosala nini? Koyoka soni. Eloko ya ndenge wana mpo olingi so mobali te, mpo mobali atikali moke, yo okomi monene, okomi buro matamata, ekomi kosala yo soni, okomi komona kolinga su mobali te, obomaka ya libala. Okomi koyoka mobali na yo soni. Bamama bochange bizaleli ko. Makambo ya kobomaka bato, kokata vie ya moninga eza mabe. Yango nde toza koboya na communauté. Makambo kobomaka vie ya bato, okati vie ya motu kaka boki muti kosola bata baluba kan, okati kaka motu vie na ye te. Koboma te, koboma te. Mama, soki omoni olingi susu mobali te, boya ye. Mobali, soki omoni olingi susu mwasi te, boya ye. Kokotisa moninga na kati ya cercueil te. Cercueil ezalaka molunge, cercueil molunge. Kokotisa moninga na kati ya cercueil te mpo na yo oza na jalousie, mpo ozoyoka zuwa, mpo yo olingi ye mingi. Yoka nyonso, olingi mobali no koleka mama abota ye. Yo koyoka nyonso, olingi mwasi na koleka mama oyo abota ye. L'amour d'une mère ne s'éteint jamais. Mama oyo amemi mwana 9 mois na libumu, yo moto mosusu jamais kolinga mwana ya moto koleka kolo na ye. Jamais, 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 jamais kolinga mwana moto koleka kolo na ye. Moto amemi mwana 9 mois na libumu, amelisi libele, yo olingi koleka ti mokili ekufa? Jamais. Ekozala na mwa yo te kozanga na bolingo oyo kopesa na mwana ya motu. Nakasi mpo na lelo tokosuka awa. Conseil napesi bino: bato mibale so batamboli nzela mo, bayokani te, bakabwana na bango. Ya koboma nde toza koboya, ya kofaire vivre, ozovivre na moto na bachantage nde toza koboya. Vanda na moto obandi kosala bachantage, bachantage ya makambo toza koboya. Makambo tolingi te na communauté yango wana, makambo akokoselaka mibali, makambo aviole bana, aviole bana. Liboso ezalaki kutu omonake moto ozokosela kutu papa mobokoli, mais lelo basi bakomi kokosela mpenza papa ya bana oyo ye moko mpenza anyokwamaki, anyokwamaki mpenza, abimisi mwana na mokongo na ye. Mwana mosu omona ata mosu mwana ya pharmacie, baluka mabota ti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 . Ntango mabota eyekoya, baboti mwana, mwana akoli, ekomi o papa aviole mwana, papa asimi mwana, mwana ya ye moko. Ata papa yango. Bandeko, tokomi na ntango ya suka. Tosala ngele, tosala attention, tosala très attention. Faut kotika motema mabe, kokata vie ya mutu. Ah, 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 na esambiselo koyeba okotoka na monde spirituel. Ntango Nzambe akobanda kosambisa, azolakisa yo boye vie na yo lokwa etalatala. Tala eloko osala, tala ndenge oboma mutu. Hey, okobima motoki ya mobeso na miso ya Nzambe. Nakosukisa boye: soki olingi so mobali te, bokabwana. Soki olingi so mwasi te, bokabwana. Bato mibale so bayokani te, batambola nzela moko te, bakabwana. Ya koboma bato na communauté, kokata vie ya bato nde toza koboya. Mobali asali infidélité, mais boya ye mpo aza infidèle. Mindele oyo toza na bango na bamboka ya mindele oyo, mpo na nini le mot maîtresse existe? Bazwaka bamaîtresse, mais est-ce bomona bamaîtresse na batumbaka bango? Likambo na otuna bino kaka, bomona bamaîtresse na batumbi bato? Mutu bakomi na makambo moko oyo ozotabi, oh, incroyable, mutu moni moto asali makambo oyo, mais c'est pas vrai. Ata kutu 21e siècle yango, bamama, makambo ya koboma bato soki boyoka te na bolingo nde toza koboya. Mpo na lelo tosukisi wana. Que Dieu vous bénisse. God bless you. Mungu awabariki. Tata Nzambe kalosakuma. Nzambe anubesha nini bana betu. Bons, bye bye.